Vie na nga Koffi Olomide babwaka libanda. Eh, ntango naomona vie na nga eza le karma existe. Ah. Donc karma ekanga bango. Esala nde omoni nde biloko biloko babwaka bon. Esala bien? Te, esalanga bien te mpo vie nayokaka ye mawa. Nayokaka Koffi Olomide, surtout Koffi Olomide mawa. Tokóma mpe pa JB. Nayokaka Koffi Olomide mawa mpo ya nini? So akomi na ba 80 ans, aluka ata bana ya mibali bapesa ata bisou. Moni na âge na ye, il fallait même pas perdre maman Alia. Na âge na ye, il fallait pas se comporter bongo. Wana eza bakarma, makambo asalami ya mabe yango. Omoni retour esali yango moko eboma na foyer na ye, eboma. Nayokaki kaka mawa na ba 80 ans soki abandi kobela. Mais Cindy azali, hein? Eh. Cindy aza. Mère, mère, mama si aza. Cindy akoka te. Omoni, boyi kovanda na mobali 5 ans, 10 ans, 20 ans, soki aza ya yo te, bokabwana kaka. Moni Cindy aza oyo Nzambe atindela ye Kofi te. Ah, na nini oyebango bongo? Parce que te, aza ya ye te, aza te, ye aza. Moni, moni soki moto aye mosala ye, moni soki aye mosala ye adétruire, aza de ange déchu. Moi Cindy aza de ange déchu, aye kochite vie. Oye mosala, ochite makambo na ye nyonso, ochite foyer, ochite, okaboli na bana. Lelo Kofi akomi ko Au contraire, asangisi bana na omona bana bazo bana bazo ebele. Kofi, bana oyo abokola, mema alala na bango, amema bango na ba 2 heures, 3 heures, ntango baolela eza ba Didi Stone. Wana eza bana moko boye oyo Kofi kutu abandaki kosalela bango te, oyo abanda kozala na bango tout le temps te. Bazala na bango liboso, me bakabaka mama na bango. Akabaka wana bamama ya bango, atandi bakabaka na bamama ya bango, me banda omona bana yango tout le temps te. Donc mama Lia aza na baDidi Stone, eza te ke mama Lia nde na baDidi Stone baboyaka Kofi azala na bandeko na bana wana. Nayokaka kaka vie mawa na age wana, bagardaka foyer. Didi Stone obela, Didi Stone aosombolo bacrème mpe ata arécupéré bana na ayebake bana na bazala na infection na ye te, parce que atikaka bango temps ebele. Vie alima, oyebi, oyebi soki oza na bana, okoli na bango na ndako na bana obwakaki, apo oyo récupéré bango, bana bazala na infection ndenge moko te, ndenge moko bazala na infection na bamama na bango. Moto akolinga Kofi Olomide makasi eza Didi Stone, eza Saint James na d'Empire omone, parce que baza bapapa akoli na bango, amemi bango banda bomemi, amesi bango biberon. Sikoyo omoni kopanza foyer okoya ya mama Alia ya bakarma mpe eza bamauvais sort, eza bamauvais sort. Cindy, problème eza te, azalaki mwana mosala, akomi madame, mais akomeli yango na nakoba ndeni, akomeli yango na esprit mabe, akomeli yango na esprit mabe. Oyebi ke okutaki patron na mwasi ne na bana, ata Nzambe na likolo aolinga yango te, eya grand péché ya ndenge ya jete. Ça c'est vrai, mais tout sera côté JB avant tout la maman. Ah, on peut JB également aussi. Bon, neti JB aussi azobala pe lisusu te depuis là. Ndeti JB, namoni babwakele mauvais sort ya bana mike po azali deya na problème ya mwana nsuka. Bango nyonso bakarme ekanga bango po ani ekanga bango po ani ozali deya na problème ya mwana nsuka. Basi oyo nyonso ngai na omoni na bango mwana nsuka, sikoyo mokolo na bango kaka na aloba osandali na zuwa no zuwa te, baza bavie na ngai lelo so mpe mpasi ezwi bango, esala biso mpe mpasi. Comment JB Mpiana, papa chéri, les grands charismes, tu commences seulement à sortir avec les petits enfants. Wana eza bakoko na yo, ozomikitisa valeur ye moko. Charisme wana etikalaka epa na ye moko na libanda, bato bamonaka esu charisme te. Ntango deja oza na problème na bana mike, ozali na problème na mwana nsuka. Sikoyo basi oyo ezochange mpe basi po ngai nayebi papa chéri, eh? Papa chéri aliaka mingi me atondaka ni avant. Aliakaka mingi me atondaka avant, mpe alingaka mabe, alingaka mabe. Ça veut dire que olia, omoni batieli osani biloko na sani, abi mpo opimela yo te. Neti na ngai, neti ndeti yo JB, batieli biloko na sani, mais abo opesa biloko yango, mais alia yango. Atondi mpe asundoli. Atondi mpe asundoli. Soki akomi otala yo, soki okolia biloko oyo atiki. Soki mpo oza moto ya mayele, obi te na olia yango te. Ntango ezalaki na sani, opesai nga te. Ekomi otondi nde otikelanga. Donc ça veut dire que baa genre ya mobali oyo, papa chéri aza genre ya mobali oyo aolingo makasi, aolingo makasi, mais kaka soki kaka asaleli yango, après aotika o. T'inquiète pas, donc kobanga na yo te. Mpona biso bato oyebi ye, alia mingi mais atondaka ni avant. Alingaka mpe makasi mais aboyaka mpe mabe. Yango wana conseil na nga apesaka papa chéri, nga nde omoni nga prophète Emmanuel Dodi, nkoso asala prière awa, alobi Sandra Lina azonga na mopanzi ya JB. Sikoyo omoni te ke JB atune kaka rond, aotune kaka rond. Nzambe atindela ye nga, mais abenganga liboma, néglige nga. Nzambe atindela ye nga mwasi oyo anda kopesa makambo na BCG ko anga aza te, anéglige ngai mpe bana nango. BCBG gaz ezala esu te. Namema makambo na nga, namema makambo na nga, nakenda nango. Ça, c'est bien. Sikoyo ti lelo na trouve mwasi na ye te. Yango omoni azotourne kaka rond, ouais. Voilà, mais toi aussi, c'est quand même parce que toza awa, tozolanda ye, donc vie de prière na ye na kati ya bonzambe. Toza na Sandra Lina lelo, tozali mpe également mercredi. Donc tokosuivre ye vraiment lelo na kati liloba suka en tout cas. Mais eloko nini yango ya makasi oyo yo toloba ya importance ya makasi oyo ozwa na kati ya bonzambe, et puis eloko nini yango oyo ya mokili yo perda? Nga toza deux questions yango wana. Mais osisa biso na bonzambe, nini yango ya makasi yo ozwa, e na mokili nini yango operda? Après peut-être tolanda na kati. Bon, bonzambe nano eloko ya liboso. Mo ntango nazalaki na mokili, ntango natikaki musique e navanda, nazali si na kimia te. Nazali si na kimia te na mokili parce que nazali très humilié. So naleki kaka, nasala émission boye, ale bato bapartage liboma, niama, tika bo, bato nyonso baofinga. Mais nazoya na makambo ya vérité, bato bazondima ngai te. Donc nazali ali na kimia te. So nasali mo émission moko boye, nga mpe naloba vérité, naloba mpe vérité, nazali na kimia te. So nayesi bango ke ah, mokili edétruit nga, mokili esali nga. Bon, omonaka bato fanatique bazofinga, mais ntango naye na église, nazwa nazwa te, nakomi kolala na kimia. Eloko ya liboso, nazwaki na bafranchir pa prophète Emmanuel Dodi, nazwaki kimia ya jete. Nazwa nazwa te, nalala ya kimia, naza kimia. En plus nakomi kozongisa biloko moko boye na kati na ngai, nde naosanti ke nzoto na nga, nzoto na ngai ekomi kolala kimia. Mpe biloko oyo bandi osala ngai na nzoto ntango nauta na monde ya mokili oyo nakile, natikaki naotambola ngo, banditi banzoto kobetabeta, omona neti baobeta nga bakokokokoko, banini, babiloko basini ya mabe oyo ezali na kati na ngai. Omona biloko wana nyonso, nakoma kosentir yango su te. Nazalaki omona so nalali boye, osentir neti bato, osentir neti oza yo moko te kua. Mais banda nakoma ya bonzambe, nalalaka mpenza, nakoma na kimia. Nakoloba biloko ya mokili na déjà Nzambe asalanga grâce, nakoma bien, nakoma ofutela bandako ya cher, naza bien, église mpe efutaka nga salaire ya bien. Sikoyo nakoma kosala boulot ya Nzambe, Nzambe ye mo moto afutaka.